Voilà, big up la famille, Mbote, bonjour. Là, je viens d'arriver à Lubumbashi. Nous sommes euh, dans un cadre très, très, très calme, bien là où on est logé. Tout ça logé à wana, na cadre oyo. Alors, très rapidement, moi, analyse moko moke superficielle kabo, il y a ING Arena. En tout cas, félicitations à Ferre Gola, le padre. Concert kitoko, entrée kitoko, son kitoko, public présent ya osakana te. Veut dire que Belgique efukami, ING Arena etosi. Eh? Belgique egumbami. Oh Belgique, Belgique eyaka compliqué. Belgique eyaka compliqué, mais Belgique etosi. Nayebisa yo En tout cas, bravo à Papa Hervé, félicitations. Idée wana ya entrée, idée ya entrée wana. Eh, chaise wana ya rouge, batiaki wana na tenue wana ya rouge. Idée ya kokota na amour illusoire. Chapeau l'artiste. Yeah! En tout cas, idée ya kokota na amour illusoire, chapeau l'artiste. J'ai vraiment aimé l'idée. Eh, félicitations à Ferre Gola le padre ba gaulois bolakisi mpena ke mobondo mpena existaka nayebisa yo meme ye moko voisin meme ye moko voisin place azalaki atali mpena abi e eh, bato oyo babata tembe ing arena etosi elali Eh, o Belgique yaka kilo waya. Papa Hervé alalisi yango. ING Arena etosi avançons. Passons à autre chose. Analyse proprement dite. na bandoto na nga vite fait na ndenge vite fait kaka tosolola nanu ing arena nayebisa yo félicitation à Ferre Gola félicitation na le padre félicitation na bagaulois bolakisi mpena ke bozalaka mobondo parce que belgique efukami nayebisi yo sale etosi eh, belgique mpena donc efukami ya kosakana ti belgique efukami ing etosi bagaulois mobondo papa herve concert kitoko voix kitoko son kitoko accoutrement kitoko entrée wow j'ai aimé cette entrée j'ai aimé l'idée ya kokota na amour illusoire et puis tenue en rouge na chaise wana ya bokonzi batielaki ye na scène non j'ai aimé l'idée j'ai vraiment aimé l'idée nayebisa yo eh, même voisin ye moko ayebaka ke wana alinyokwa tembe même voisin ye moko ayebaka ke Ferre aza adversaire redoutable oyo ye akoki kozala na ye na musique abunda na banigeria abunda na ye na basénégalais abunda na bamalien me ntango akóma face à le padre ayebaka mpenake mokuwa moko ezalaka kote oyo nabundana nango na congo na biso belgique etosi belgique efukami ing arena esololi na ndenge akosakana te kua.